Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Oyo bokofinga bofinga, nga nazoloba kaka verite. Oyo bokomona bokoyoka pasi oyo ya bomama oyo aboti mwana bino kaka. Oyo akomona ke akofinga bofinga na bino kaka, nga kofinga eza lokola bonjour, nga kofinga eza lokola bonjour. Bonjour Gabriel, nafingama trop, nafingama trop. Nga na babi bo publier nga elongi, oh teint ebebi, oh nakomi nakomi soki ndenge nini. Ekosala nga eloko te, mutakala kutu ata bo publier esala nga eloko te boka teint. Mutakala kutu ata bo publier esala nga eloko te boka teint. Nalobaki bongo te. Ebele basepelaki nango te nde olobaki. Etali nga te oyo bango bafingaki nde basepelaki nango. Etali nga te loba. S'excuser na ba kasi. Non nako s'excuser na nini? Nafingi nani? Non nako s'excuser na nini? Nafingi nani? Na s'excuser? Nafingi nani? Na fan yo. Donc yo yo fan ofingi nga. Nga na yesu na teme na s'excuser. Yesu kaka te. Yesu kaka te. Na mesana na ngo. Mm. Na fingama trop. Nazo loba ngo chaque fois awa. Na fingama trop. Na mesana na ngo déjà. Et talinga te, c'est mon corps. Et talinga te, c'est mon corps. C'est mon corps. Limbisaka monene soki oyebi okuta na Gabi. Moto akomeka naye aza te. Abengaki mpe na telefone excuse te. Te. Abenga ndenge nini? Ayebi eloko elanda eti. Abenga ndenge nini? Ayebi eloko elanda eti na telefone. Bato mosusu babenga Leketshou Gabriel ako changer te, akozala na Comportement. maîtrise te ya makambo ata ayoki likambo o réagir kaka kaka koganga olingi koloba okoki ko changer te. Ndenge nini? Okozonga te ata oyoki likambo ah olekisi na yo. Oyo basakana na nga. Oyo basakana na nga. Eh! Oza oza makasi. Nde na makasi na makasi na instrument. Nde na makasi na makasi na instrument. Eh na nde makasi na instrument. Eh pourquoi pas Gaby abengaki ndeko ya ye camarade na abenga te. Na abenga te. Ye mwana mwasi wana aza na mwana na ye akolisi mwana makasi aza na universite. Bofingaka bato po bana po poto poto yango ekangami. Poto ekangami te. Yo ofinga nga na nini? Nalati ketch, nalati jean, nalati chemise. Non, na respectaka bango. Mais so na respectaki bango te, mm. kofinga oyo bafingi nga. Eh? Mm. Omoni kofinga oyo bafingi nga? Oui. So nazalaki fio na nasepela na kofingama te. Mais nga mpe na ngai natangi kaka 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 na nini nazwi bakombo na bino naye kosakana na bino na émission. Pasi. Nga naboti mwana wana. Yaka biso pona nga nayebi te comme conseil comme na bato bayebisa ye nga mutu abenge nga leketshou pourquoi pas nani ko ya Gaby ayebi ye bazalaki ni moninga ozwaki temps ya koluka obenga camarade no na telephone po expliquer ye Na benga na nga te. Si ozali na ba compte à rendre naye à part Ata mokolo moko te. Pour pourquoi s'afficher mamoni Ata mokolo moko te. Au moins soki moto azoloba likambo il faut comprendre. Oui. Nazoba te. Napesi yo exemple ya Viviane. Pourquoi naloba ye te? Bapesa exemple baloba nga ke Gabriel emona moke olingaki na theatre ye bapesa exemple. Namona bango nano baza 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 nano bakoli te baza nano zeyi zeyi nano bakoli te baza nano zeyi zeyi. Photo wana expliquer bato nanu ozwi ba critique ba commentaire balobi tshoko olingi otika te obebi tika tshoko luka mafuta bien te bisi ya Gaby c'est quoi nga namoni nde mosusu awa leke leke Eza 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 penza photo na nga oui. Leketshou bao finga po bayebi te mais peut etre bo bo perda nga peut etre bolinga pe bozala ezala peut soki nzambe azalaki na bomoi te mais mususu naza naza en vie te. Veut dire kaka Gabriel moko wana kaka nga kaka mafuta nga napakolaka bio pire natiaka tube te nga nasimbaka savon antiseptique te nasimba yango te eza ba ombia na bino ombia ombia kuso na meki na ziki nakoka yango te na nasukolaka na mille mille ba, ba savon moko ya liquide ya doux meme mafuta meme savon na osokola nango Elingi su poso te. Veti nakoma lokola koko. Nakoma nakoma omona lokola mokili. Donc omona nga naotambola eh, mais nazomona on dirait naosala nini? Cabinet cosmétologique Docteur Guilain le Bourgeois, Nzambe ya loposo. Okomaki na poso lokola ya nyama, lokola ya nkewa, lokese to mpe ngando. Docteur Docteur Guilain le Bourgeois azozongisa mposo na yo neti na film. Pour être belle et naturelle, fréquentez Guilain le Bourgeois. J'ai ma taille et ma peau, mon secret c'est Guilain le Bourgeois. Dieu de la peau. Capador ta Guilain le Bourgeois ya boye bazwi wapi basero balinga cimenterie evanda ta ya kano ta ya android ta ya kilo wana ozwi wapi. Docteur Guilain le Bourgeois, pouvoir à l'opposition. Po po vivre parce que po ezala mpe na besoin ezwa mpe place nango kua ofengenga babibenda bote. Olingi mpenza obenda bote, ozala na po ya babebe, ozala vraiment na taille ya bien. Tibeleza Malunga Fumba Mwela. Trouvez-nous sur boulevard Lumumba sur arrêt Bethany en face de la Robank. Nous sommes à KPC, Bandundouville, Matadi, Anangola chez Nganda, Maman Monique na Marthe à Luandaville. Cabinet cosmétologique Docteur Guilain Le Bourgeois, une réponse potentielle à toutes les peaux malades. Ba vérité, ba vérité. Voilà, bonjour, bonsoir na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin et Panda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, Mopanzi Sango ya solo, le jeune producteur obolinganga partout dans le monde entier, oyo botala vraiment émission na biso ba vérité, lelo tozana ye vraiment bolingaka ye surtout ba mama bato ebele babengaki nga Lekechu toza na posa oyo yambela biso ye olukela biso bikozo ye mpe eza facile te ya koswanisa nga akolobela nga akofira mais alingaka nga mingi parce que nga mpe nalingaka ye mingi. Elle, c'est ma soeur, c'est ma maman, je l'aime beaucoup vraiment. Bokoyebela tokoloba ba vérité sur makambo ezoleka sur réseaux sociaux, sur comédien na biso Maître Pa eutaki kokufa, ezalaki nde nini, ebandaka ndenge nini, ti explique biso ba détail makambo nyonso mpe sur makambo nyonso eza na kati ya internet. Awa bokodécouvrir na pesi vraiment Oscar Maritou, le grand joueur, le millionnaire en culotte, Oscar Maritou. Mpe nabosani te da Chichichichichibola, mwasi ya mbongo Chichichibola. Mpe nabosani te Ivete Lisiki, Niki Minaj ya Paris, ya Ivete Niki Minaj ya Paris, pembe ti na kati. Gastino Mangala Bar 30 juin à Montréal, PK Bongo Kasongo, il est tellement mignon. Willy Moucheni, Sia Moulex, Aigle Noir, Sia P.A. Papi le Roi, la grâce illimitée, Formule Yasuka, José Ndombe Showman, Premier ministre, Junior Mosuku, prêtre, HP Redo, Nabiso, Naza lelo, moto aninganaka katanaka vraiment singa nalingaka ye trop parce que ya sepesa bato bana poto oyo bapesanga Lekechu yambela biso ya Gabi ko toseka na biso. Oh, bayambela bino ya Gabi boseka na bino. Ya des actualités oyo elekaki na kati ya internet mosusu nalukaka kokota soki kokota parce que nayebi ya Gabi bien, bato bayebi nga bien. Soki na bino kota baactualité mosusu ekoya koflame wana abwaki te babiloko mosusu ya Gabi alekaki leki alobaki naza mpe na posa koloba yango te mpe nalobela yango lelo te mpo déjà eleki te na baactualité mosusu oyo tokolobela kati ya Congo Lisiba TV oyo. Jonathan Dario akobalancer biso image, afungola biso bamona actrice na bango monene ya mboka, mega star na bango, asilaka te, asilaka te, aza toujours wana wana bengaki Cristiano ye asilaka te, apesaka ka somo. Ya Gabi, bonjour ya Gabi. Bonjour Lekeleke. Ça va? Ça va. Elo nayebi oso na émission na biso a ba vérité, okoyebisa bafani na yo na baboni ya Congo Liziba nini oyo batalaka yo, message nini na makambo oyo koloba lelo awa, okoloba neti nini? Nalingaka bango mingi, na baoyo bafingi na baoyo bafingi te, nalingi bino toujours, ah. Nalingi bino kaka mpo Leketu nafingama trop, nakoma kasi na ndenge banda banda mosala o nafingama trop, nakoma kase. Donc nga kofinga epa na ngai lokwa bonjour Gabriel na mesala nango ata ofingi nga ndenge ni, moi je m'en fous. Ya lokwa bonjour Gabriel, ah bonjour mama. Kofinga epa na ngai ya bongo, mais nasalaka effort nazalaka Gabriel, nasalaka effort nasepelisa kaka bango, nasalaka effort nasala kaka eloko moko boye mpo bafani na ngai bazalaka toujours na temps basepela, balongola bastress, makambo ebele ebele. Donc voilà quoi, naza na bino lelo pa Leketu. Gabriel mpenza ye oyo ya mobimba ya moto ngai eyo ya kopi te quoi. Ya kopi te ya Gabi, bato tu bolingaka ye oyo botalaka Congo Lesiba, bolingaka mpe actrice na bino monene oyo aningisaka bino partout du monde entier. Toza na actualité plus epesangwama oyo euta kokomela biso grand star, grand ya mboka ya monene oyo asala moto ebele, sepesa bato ebele. Mais je vois aussi, je vois ozomona lokola baartiste bazo lobela yango te, bazo kipe yango te par rapport ya matanga euti koleka ebele ebele ya ba pululu, ba maître Daddy kita bitambala, tomoni maître Payi akufi, il ya pas vraiment beaucoup des artistes oyo bazo s'interesser nango pourquoi d'abord nayebi te bino olingaka soki moto aza nde na ampleur bozo kipe ye to moto aza na kin nde aza na consideration toyebi te po autaki koya pe awa tomonaki na ba artistes mais liwa na ye lokola ezo ça veut dire que e touche nango vraiment ba artistes te. Non e touche ba artistes bon tala pe totala pe temps hein temps toza nango eza temps moko makambo eza mwa bulu yeke bulu yeke mingi bato on dirait ozomona on dirait bato bazaka likolo loka bakiti nao na se te donc eza mwa mwa boye mais ba artistes baza na choc baza na choc ndenge mangwa ndenge wana kei euh, je crois tovandaka mingi mpa bana na ye na pozo tovandaka mingi kuna Eh, nayebi ke bakokunda ebembe ya, ya papa na nga lobi. Vraiment molimo ne pema na kimia. Bazokipe mpenza. Omoni ba Dadidi Kambala bakufi ntango moko boye Congo eh, nani na ba pays eh, mboka mobimba monde entier eza na kimia. Badadi bakufi, omoni epesaki mpe mwa eloko moko boye. Mais Maître Pay ntango akufi eza mboka mpenza eza mobulu. Oui, par rapport à maladi. Par rapport ya ba, ba maladi ba makambo ebele ebele bon. Yango wana. Bon ba misusu pe bayebi na bango penza ye te euh, ndenge akenda poto kala ba joua pe na ye te omoni affection mm. eh, nazo condamner bango te mais affection penza eza penza te mais Daddy azalaki na affection na bato nyonso génération na génération azo jouer na tout le monde voilà namoni on dirait eza un peu bongo. Sikoyo na makambo oyo ça evolue comment programme ezokende ndenge nini? Programme so tolanda bato ya poto je crois Soleil na Gianni lobi na mwasi na ye Labrine na pesi bango mbote esika bazali tosolai na bango lobi euh, se confirmer lobi lobi nde bakokunda ebembe ya, ya papa na biso Mangwawu. Ba souvenir nini ya malamu ya Gaby aza nango epa Maitre Payi? Ba souvenir ya malamu eza ye moto alakisa nga mosala Leketshou wana papa na nga nabandi mosala pa na ye ye moto abandisa nga théâtre donc nabandi mosala pa na ye nazwi ba, ba formation makasi makasi epa na ye so naza Gabriel lelo bato bazotala eza Mangwawu. Voilà eza Mangwawu yeah. Vraiment aussi na bato tout bolingaka ya Gaby toza toujours na ya bi lelo ti akoma boza Mangwaou, t'as fait combien d'années chez Mangwaou? C'était comment? Okutana boyebanaka ne ndenge nini? Toyebana nde na église na Bima. Bon naza komona na télévision. Nayebi ke eh, maître epai yeyo mais kosola na ye boye kotelema ezalaki na église na biso na Bima mpo toza soa tozotanga kosambela na ye na Bima. Donc nayebaki ye na Bima na impresario na biso tosala mpe tosambela mpe na Bima. Eh, impresario nde azalaki na ndako. Eh, Papa azalaki eh, docteur de la loi spirituelle. Donc bato bazalaki na bandako, bakambi bazalaki ya kuna na ndako, bon voilà. Nde toyoka sango yango esalaka yo ndenge? Esalaki nga pasi. Esalaki nga pasi makasi, donc ederangeaki nga, ederangeaki nga makasi koyoka ke Mangwa akufi. Nga namoni on dirait voyage oyo ayaki oyo, ayaki nde kopesa biso au revoir. Ayaki nde kopesa biso on dirait au revoir. Parce que vieux soko aye alukaka ne bato te. Ye aza moto ya azalaki moto ya minene hein, azalaki moto ya minene. L'heure ayaka ba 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 mboka donc voyage oyo awuti koya ya suka awa tokamwe biso tona ba ebakata aluki mutu moko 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 je crois jour yango naza kokezwa mbongo na nga likelemba pa Fatou Kayembe eh, jour yango ezalaki jour naliaki likelemba namoni ka appel tosololi na ye Gabriel nayebi mpe voix na ye oh mukoza ndenge nini oza awa bien naza awa bino bwa bana nga nga na format bino bato mosusu bazolia mbongo nga nazolia te mbala oyo na ye fo nalia mbongo ya moto nyonso ngabi boza wapi oyo toza na kapela kote nini aplace ebakata ebakata bito toza na kapela place be ngabi nazoya wana abi tetetete koya te ngabi me prese nazoya koya te yo mpe okoyamba nga lokola ezali eza samedi samedi okuna yo mpe yamba nga na ndenge na yo nalingi motu moko moko ayamba nga mm. deja esobe asa ayambaki nga sikoyo ebakata samedi wana yo moto okoyamba nga mm. donc nayebi so tokutana mpe na libera ye mpe mwa nini na ye donc esa, donc nayebi te aluka tout le monde nete soki nde au revoir oyaki opesa biso vraiment leketchou eza pasi hein? mm. ah, nazosala effort eh, omoni eh? mm. faut ko naleka makambo eh? mm. naleka makambo donc euh, mm. tala nde nauti kozika na makambo ya dadi awa mm. Ba photo bazo lakisa wana eza lokuta te eh. Eza ya solo. Tokoma wana, tokoma na cas wana. Vraiment merci na bato tout bo comprendre témoignage ya Gaby oyo vraiment apesi, abi makambo sur makambo ya maître Pay oyo vraiment ezalaki bien. Ya Gaby, o excuser nga peut-être oza o s'attendaki te na question oyo na likambo oyo lokola nazui temps ya koyamba yo peut-être bato ebele ba comprenaki vraiment ya Gaby te. Mokili moyebi ya Gaby azalaka trop chaud chaud, ya Gaby azalaka trop soki likambo ayoki mama moko amati. Mais koyoka pe part na yo likambo oyo elakaki nde to kende yango mwa noki noki likambo ya Gaëtan eutaki koleka awa ya Gaby est ce que toyebi nazuaki temps kolanda ba emission na yo olobi Diana c'est une copine na yo amona mwana nde akola likambo yo oyoki et tout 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 pourquoi ya ba fan ya yo oyo balingaka nga balingaka pe yo bayebi ke nazalaka na yo bayebisi nga Leketshou pourquoi pas Gaby abengaki ndeko ya ye camarade na ye. Naobenga te. Naobenga te. Abenga pourquoi? Oh, naobenga te Leketchou. Hein? Leketchou, nga naboti mwana na nga. Natangisi ye ba classe, naboti geta naza na 18 ans. Eh, nakata classe na nga. Nakolisi mwana na nga, nabokoli mwana na nga. Nalembi ye te ti lelo ata soki nasilikeli ye comme nabota ye et je l'aime beaucoup nalingaka ye makasi yo olinga Geta koleka nga te impossible impossible olingi lelo mpo omoni akoli mais lere azalaki bebe so napesaki ebokola ye okoka te ocomprendre mm. eza mwana na nga ye mwana mwasi wana aza na mwana na ye akolisi mwana makasi aza na université Soki mutu lokola ou bien eh, topesa exemple eh, lokola o eh, bobo to mutu moko ake abandi kobima na ye aosepela mosusu soki abimi na ye eza problème te seke bato bacomprendre nga te obombi mwana te obombi mwana te osali boye boye bacomprendre nga te nga nabombaki mwana na nga Mwana na ngai alingaka ba problème te. Mwana na ngai soki likambo eye vague moko eye omona akokaka te alingaka te. Ayebi ke ngai na mama na chaud. Donc akokaka tomona te boye te te non il fallait pas aza mutu moko donc aza mutu moko alingaka pio. Aye kotia pio. Na kotia pio oyo atie esali ke bato ba, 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 ba oyo ba, bazalaki ozela oyo balingaka nga te mbala moko quoi babandi ofinga là moi je m'en fous eh, kofinga moi je m'en fous moto moko ta olinga boti mwana na ye camarade na ye oyo bazalaka na ye ye aza série 7 nga na série 7 nayoka ata moto mosusu ocomprendre Nayoka ata mutu mosusu omoni nao limbola yango sikoyo bien lelo nayoka ata mutu mosusu ya libanda asala eloko wana ngai olobela ngai eloko te asola sola na ba telephone ndenge etalaka nga te etalaka nga te je m'en fous aza mutu ayebani c'est normal osolola na ye mais oyo yo ozalaka na nga oyo omoni elere aza bebe parce que Gaëtan lere azalaki bebe azalaki métis hein ozomoni na mwa pembe na ye moni bana ba garçon kotambola tambola Et puis alingaka makambo mafuta te. Azalaki aza mwana moko abotama meti mpenza ya suki elingama lingama ya misu bleu. Partout nazala kotambola na ye bato nyonso baosepela na ye. Suna même ba camarade na nga Gisèle Ndaya aza na Angola. Batumba baza na Angola, ba camarade na nga ebele so bazwi ye bake tambola na ye. Eh baozonga bayelanga ka quelque chose. Ta mbongo bakabeli Gaëtan. Yo ovanda na ye omona mwana wana Nazoya nde na jimbu tango toke makambo ya major bino nionso bozo lula mwana wana yo oko banda mwana na makambo ya bolingo na ndenge c'est mon fils à moi na liboma te naza na na liboma te pona ya na na koloba makambo oko ezanga ntina soki mwana mwasi ozotanga tanga wana Bon nga makambo etali nga te mais asala yango musika tozwana nga naye mobali te nga naye toswana te ata mokolo moko te na vie et puis nalingaka ye pe mingi donc ata mokolo moko te tozwana problème bato ba fille combien na milieu oyo toza yango ya théâtre bamimi bango oyo combien de bato na milieu na biso ya théâtre oyo natiki natangi nkombo te nayeka pa na ye na liboma. Sikoyo ya Gaby batu bazo comprendre vraiment te sujet yango bele pe ba condamnaki yo na cas moko Gaby pourquoi pas olingaki obenga yo obenga ye te oza na posa obenga te parce que oyokaki baki peut-être eza na deux garçons moko boye ya oyo ya theatre nde ba signalaki yo likambo yango to yo likambo wana oyebaki yango na ndeni parce que ebele babi yo tokongana bayeba nao verite parce que eza na ba garçons ya theatre papa omoni nayokaka ya Viviane na Biel o Viviane boye na boye ngai na ese bango na bina bango mwana nga na Viviane ez lokuta parce que Viviane tosambela na église moko Viviane même na misu na nga basalaka ba blague na Gaëtan même na misu na nga même leki na ngai oyo alandi nga parce que biso so tosambela na nouvelle alliance donc tosambelaka esika moko basala yango ba blague nga mpe tosala na biso ba blague oyebi kani na église ezalaka à tout temps tozalaka na église Gaëtan aza trésorier na, na, na église na biso ya nouvelle alliance Viviane azalaka wana heure nyonso mpe aza makambo ne mpe asalaka na église naboyaka Na bino bokosi. Mpo nini nalobaka te? Mpo ezalaki ya lokuta. Kabi wana mwana aza mwana na ye. Soki bavandi mpo pourquoi boya kokanisela ye mabe boya boya koloba loba n'importe quoi. Boya Diana pour ko confirmer parce que oyebani ba si, yango. Papa ngai kombo kutu ozotanga ngai te yo moto otangi ye nga te mpo naza ata wana te ngai naza zoba te o comprendre naza zoba te. Nayoki na maitriser na luki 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 oh nga na ba misusu oh bomba mwana donc ozomona bato moko mitu malamu te eh bomba mwana bomba mwa oh bomba mwana nasali mwana nini to na bike tika kolanda mwana ngelingi wana alobi nini nabombi ye te c'est mon fils eya na bato mosusu fo osambwise nanu po atika Parce que bandi ebandi ka na Gaetan te. Soki na yoki so voice moko aka ya, ya tantine moko ya, ya, ya nini ya, ya biso ya théâtre awa abenga esinga Gabriel osali bien. Tapa bande kolanda mwana na nga soki na telemelaki ye te. Nayebi pe te so basi babima. Des choses graves pourquoi oyo kaka oyo yo oyebi oyo omoni nde bazokola. Ozoka soni te somo te. Hein? Nakokola ba jamais. Mwana nga aa na temps te ya koya pa mutu afungola munoko ke akobanda nao ndeni. Mais peut etre babanda pe likambo yango kala. Non! Non, ba vivaka te. Ba vivaka te. Ba vivaka te pe mwana osala yango te. Azwa libabe. Oh, mwana osala yango te. Bamoni nga kaka nalobaki yango mwa likolo likolo eh. Bato babandi kofinga, babandi koloba, nakipaki yango te. Mayi esi ekweyi, mayi esi esopanaki, nasi nalobaki, nazalaki na kanda na nga, nasi nalobaki pe na na temps te ya ko se justifier. Soki nalobi yango eza pona ba fans na nga oyo balingaki, oyo balingaka nga, oyo balandaki nga na prive, oyo bayaki ko consoler nga na prive, oyo bayebisaki nga na Gabriel vanda na yo en tout cas vanda boye boye et na expliquer bango pe likambu babi ce n'est pas possible. O soulever likambo moko ke olingaka ye mingi pe ozala na ye bien ba ayebi nde mwana akola ça veut dire que e derangeaki esalaki yo pasi. Nga naboti mwana wana. Yaka biso pona nga nayebi te comme conseil comme na bato bayebisa ye nga mutu abenge nga leketshou pourquoi pas nani ko ya Gaby ayebi ye bazalaki moninga Ozwaki temps ya koluka obenga camarade no na telephone po expliquer ye? Na benga na nga te. Si ozalaki na ba compte à rendre naye à part makambo Ata mokolo moko te. Pour pourquoi s'afficher ba moni Ata mokolo moko te. Au moins soki moto azoloba likambo il faut comprendre. Oui. Nazoba te. Napesi yo exemple ya Viviane. Pourquoi naloba ye te? Est-ce que ozo comprendre nde nazokendele? Mutu moko te akobota muana na mokili alinga aluka mutu moko baya kobebisa ye oyo asa si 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 bana nionso ya mike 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 ya theatre aya kokoma aya koluka muana na yo yo osepela nango osepela nango te. Jamais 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 mwana moke yango nani bapesa exemple bapesa exemple baloba nga ke Gabriel mwana moke olingaki na theatre yo bapesa exemple Na mona bango nanu baza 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 nanu bakoli te baza nanu zeyi zeyi baza ba leki baza misusu baza age moko na bana nakoki kosala yango te nakoki kosala yango te peut-être na, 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 peut-être moto mona aleki oleki ata na 5 ans ou bien 3 ans ou bien 4 ans hein okende kolongola soki 20 et quelque eya normal te Oyo boko finga bo finga. Nga nazoloba kaka verite. Oyo bokomona bokoyoka pasi oyo ya bomama oyo aboti mwana. Bino kaka. Oyo akomona ke akofinga, bofinga na bino kaka, nga kofinga eza lokola bonjour. Bonjour Gabriel, nafingama trop. Eh, nga leketchou nga azalaki mwana moke ti naokola, naokola kaka na mosala oyo. Theatre ti nakomi boye, nakoli kaka na mosala oyo. Ba Gaetana bakomi ba tata mibimba, a rejoindre nga pe na mosala kaka na mosala oyo. O comprendre? Mutu nyonso to ayebi Gabriel kaka na mosala oyo. Na mabe na nga na malamu na nga na mosala oyo. Nakolisi bana na nga na mosala oyo. Dès le départ ezalaki nanu mwa pasi, eh nabandi kosala mosala oyo nakomi kosimba ba mbongo na nga nakolisi nabokoli mwana na ngai ti akoli atangi classe lokola bana nyonso. Na fière nyonso na lolendo nyonso pe apesa nga 69 pourcent po naza na mutu soki nazalaki mutu te ndenge natangisa mwana te o comprendre nakolinga ba blague te nga na miso ga nga mami egau gau na miso ga nakolinga te eloko moko boye ya ngai ekosimba te ekosimba te oh, balobi soko bayemba yango meme na banzembo soko omoni ndoki belela Ba ndoki mususu ba bonga kosua ne malembe te belela. Bo Gabino abima na abima na jeune garçon te lokola ba age ya ba Gaëtan. Na ndenge nini ebanda ndenge nini ebanda comment Elkechu makambo nini oyebisa nga ebanda nao ndenge nini napekisi ba, ba, ba plus age balinge te parce que bolingo eza na age te mm. mais nalingi na nini na ngai te naboyi Bolingo ya na age te mais na lingi na entourage na nga te. Oyo bomoni mwana ndenge azokola loba oyo peut-être ba misusu bazoya pe bokuta na kimukolo boye omoni eh, nati nga namoni ya fifi ya fifi ah namoni ya fifi nga deja naza boye ya fifi aza boye nayebi ya fifi na bobebe te na mema ya fifi te. Est-ce que est-ce que bozo comprendre eh? Ozo comprendre? Mm. Oki pasi ya bomama. Eh, ozo comprendre? Mm. Naboti ye na 18 ans. Je m'en fous de kofinga eh. Je m'en fous de kofinga. Nga na mwana nga aza kitoko, aza boga, napesi ye éducation, napesi ye sens à vie. Moto akomeka na ye aza te. Limbisaka monene soki oyebi okuta na Gabi. Moto akomeka na ye aza te. Abengaki mpe na telefone excuse te. Te. Abenga ndenge nini? Ayebi eloko elanda eti na telephone. Voilà, toleki déjà na sujet wana d'ailleurs sujet wana eleki elekaki. Na éclairci na yango bien sikoyo. Mm. Baoya kofinga bofinga. Mm. Baoyo bokomona mabe bomona. Oyo azomona ke eh, eh, atelemeli bato balingaka bana mike natelemeli nanga bino te mpo oyo bazofinga nga mingi eza balingaka bana mike natelemeli bino te eya nde ke non boyebi na bino esika origine ya moto yango te Boyebi esika bomoni ye te mais oyo yo memi oyo yo moni na kiboke osala nini? C'est-à-dire yo condamner pe baninga na basi to ba mama ba mike. Na condamner mutu te. Eza love. Nga pe na bima na nasi na sala nasi na bima na oyo aza moins age que nga. Nasi na sala ngo. Mais oyo nga na yebi peut-être na, na balabala moko mwana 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 azokola elengi nini na oyoka wana? Aza zeyi. Na oyoka elengi te. Na obanda pe na ndenge nini? Blague yango na tosala yango ndenge nini? Ti ekoma na ba niveau ata ata kutu bato ba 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 babenga yango nini? Ba suspecter biso. Ba suspone biso. Ah, français yango ekimi nango. Ekimi. Ba ba suspecter biso na ndenge nini? Na otambola na wapi? Na okende na yo wapi? Eza na deux garçons eleko. Po nga naza naza camarade no te. Eza na deux artistes ya mibali bayelaki yo message. Po na yo sikoyo olingi nini? Oyo eza na deux garçons moko. Yo olingi nini? Nani ayebisi yo? Eza kaka mambi tozo yoka. Oh. Nani ayebisi yo? Entre bino na bino ya Gaby lokola ba artistes bosunganaka te hein. Po na nini? Parce que likambo ya boye ezalaki so likambo nde eye boye fallait ba artistes nde baboma moto en plus ba ba Bayebaki te na oleka na TV. Yebaka ata moto ayebaki apekisa ye nga mais nalekaki TV nayokaki na nga te na perdaki. Yango ozo likambo obengaki Annie Makwakala otindeli ye. Te nabengaki ye te ye moko moto abengaki nga. Nga aza numero ne te. Nde oyebisi ye ta likambo. Ye moko moto abengaki nga nga abengaki ye te. Ye ayebaki yango dejà te moto obetelaki ye. Oh ayokaki dejà na emission ya ya mwana oyo ya Mado. Nayebisi ye Mado tika yo makambo oyo obima nango tika Makwakala moto akozwa yango. Ayokaki. Après abengi nga, ayebisi nga na nasala direct, nga bisa nga etali nga te soki osali direct. Voilà, merci na ba abonné. Pona kosala likambo, Oui. tala nao mutu yango ndenge azalaka. Oyebi nga nga nakoki kofanda na mutu moko a makambo makasi. Na kofanda na ye, nga vanda na Ebakata nde. Ebakata makambo makasi, elle n'est pas facile hein. Navandaka na ye, nayebi makambo, nayebi ye ndenge nini azali. Nayebi ke boye akolinga te, boye akolinga te, te nakosala boye, nakosala soki na gaffe, soki agangeli nga nazwaka ye yaya na nga propre. Soki agangeli nga nakotala ye. Akoki koganga na miso ya bato, bato bazozela na repondre ye, okosi. Nayebi ye ndenge nini azali. Nayebi ndenge akovanda na ye. Tango ozo ozotia mosapi na mozindo, yo moko ozoluka parce que yo oyebi mutu oyo omonaka oyo bozalaka naye oyebi ye ndenge azali. Wana eza matumboli. Alinga nde nazala pete? Non. Nga naa pete te. Voilà, Gabi aza pete te, namoni Gastino Mangala bar 30 Naa matembele te. juin. Eh. Bar 30 juin na Montréal, abi oyo akofinga afinga, oyo akondima andima. Bafinga na bango. Parce que etali ye te. Comme bonjour hein. Gabriel bonjour. Bonjour. Bato nyonso bakofinga bafinga na bango abi bato tu abi apekisi moto alinga mwana moke Bafingana te trop. apekisi moto alinga jeune garçon te na théâtre abi na mwana na ye nde te na moto oyebi te to na bana bato bakoli te wana eza mabe vraiment ngai nakopesa kaka conseil tant que jeune frère na bino nakopesa kaka conseil bolingo ezala soki bokoluka ata bomonana nanu bosolola bopese nao likambo yango Parce que bino na bino nde ba artistes nde boko pelisaka moto Gaby oyebi te aza ko linga ya solo Gaby oyebi te. Ngai leketshou ngai naza na nga mutu te oyo ba ba utilisaka eh Oui. nga ba utilisaka nga te ke to loba na Gaby boye Gaby ako sala boye non nga ba utilisaka nga te Oui. nga makambo nionso omona na sala na sala yango nga moko na conscience na nga nga moko o comprendre Oui. pe po na silika Nakozala kaka te ke ba ata pe soki ba garçon ngo bayebisaki nga mbala moko wuu te. Olandelaki nanu. Naa mutu nayebi oyo nini nasalaki comprendre hein voilà bango ba bazo finga nga mais na milieu na biso ya theatre bayebi baza na basilikaki makasi tout le monde asilikaki tout le monde bango lokola bayebi na bango te bamoni kaka mwana aleki na emission mwana abomi moto ale bazui nzela babanda sikoyo kofinga na sima ya mwana na nga mais mwana na nga naboti ye bokabola nga na ye te nalingaka ye makasi. Ye pe alingaka yo makasi. C'est mon fils. Neti mikolo moto akolinga yo mingi Chichi Tshibola. Chichi Tshibola mwasi ya mondele. Chichi Tshibola mwasi ya mondele mwasi kitoko. Voilà bato ba bengaki nga na ba kuzu. Ba bengi nga na ba kuzu ba sololi na ngai. O comprendre? Ba bizi mondele. Blandine Koma mwasi ya papa Blaise Okito. Ozo comprendre? Ba camarade ba Rita Lusamba mama mokonzi. Ba BBC de Jobourg. Ba Jose Maita. Ozo comprendre? Baza ebele. Mère Zeti mama Zozo. Gabriel nini? Ma Zozo na Inde, ma Zozo na biso, maman oyo apesaka conseil, oyo atikaka baleki te, mama Zozo Zozo na biso, alors Leketshou courage toujours ebele. Merci ya Gaby, merci na bato tout bakolanda biso awa na kati ya Congo Liziba TV, bakolinga ba verite oyo ya Gaby vraiment aza koloba parce que nga nalinga ya Gaby akata na vraiment esalaka bien ninganaka. Jonathan olingaka bongo, Jonathan okotiela biso image moko boye oyo ezo circuler sur internet, oyo ezolobisa bato mokili mobimba. Ba ko comparer otie biso photo ya Gaby ya kitoko otie biso oyo ba ko ya Gaby ya akoli ya baby et tozonga juste après. Eh eh ba verite ba verite. Eh eh ba verite ba verite. Ouais Gaby donc na photo wana expliquer bato nanu ozwi ba critique ba commentaire balobi tshoko olingi otika te obebi tika tshoko luka mafuta bien te bisi ya Gaby c'est quoi nga namoni ndenge mosusu awa leke leke eza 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 mpenza photo na nga oui leke tshou Bao finga po bayebi te mais peut etre bo bo perda nga peut etre bolingi pe bozala ezala peut soki nzambe azalaki na bomoi te mais mususu naza naza en vie te ba fingi na bango nga ba lobi n'importe quoi. Bakaboli yango ti na ba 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 groupe ya ba WhatsApp, bafingi, balobi. Kaka nde nautaki so tout à l'heure awa nasali 21 ans de carrière. Nayebi te soki basikaka komona dejà eloko ya bongo esalami na vie na nga. Eh Leketchou, ozomona meme meme ko voyager nakokaka su ko voyager te. Nakufelaki mama oyo aza chère epa na nga. D'abord un nakufelaki nao papa, liwa mama na nga elamusi pota papa na nga, totikali nao bitike, malgre tokoli mais ba parents baka ba parents oyo baboti bino bakufi tot. Tomona pe ba papa mosusu omona mama moko boye na nzela aoleka pe asimbi pe nzete aza na ba koko na ye baotambola eh mo pe afandi bao baza na ba koko na ye bazoseka. Mama na nga akufi na ba 60 et quelques ba ba 69 ans azalaki nanu. Esalaki nga pasi e derangeaki nga nanu pona kobombelo te liwa Daddy e derangeaki nga susu makasi. Liwa Daddy e derangeaki nga na façon moko yo oyebi quand meme nde tozalaki na Daddy c'est presque chaque jour oyo tozalaka na Daddy soki amoni nga te mokolo moko mokolo wana l'heure aobima avant que tournage directement azokotela nga na ndako soki nga mpe nakokende na tournage tokoti na voiture tokeyi donc esalaki nga e derangeaki nga makasi liwa Daddy e derange nga Daddy camarade na nga camarade na nga oso na kela Afrique du Sud ayambaka ngai ayaki boye na liwa mama na bango tozalaki kozala na ye na Daddy akeyi Daddy akufi la joie kani azobenga nga tosolola Daddy akufi ndenge nini tobeti masolo tobeti masolo soki tovandi moke abengi ndenge nini sikoyo position kuna ndenge nini basali programme ndenge nini yebisa nga natinda cotisation na nga eh, tozosolola na ye tosololi na ye ti samedi lundi na tongo moto aobenga nga camarade na nga moko azala na, na nini na, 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 na Grèce azobenga nga pardon na Maroc lajo akufi Nazwi telephone na dose na depose moto azwaki telephone wana Gaetan Gaetan azwi telephone Gaetan mpe lokola ye moto aza Gaetan moto aza komema mema ye aza kokumba mpo ye aza koboyanga kokumba okoka kisasa te Gaetan moto aza kotambwisa ye Lajo akufi Lajo akufi na nini tosololi na ye samedi asinga otinda mbongo mpo na makambo matanga dadi Lajo akufi Camarade na nga abengi nga tozo solola na ye, camarade na nga mosusu abengi nga tozo solola na ye makambo ya la joie, tozo lela nga na ye ensemble. La joie na morgue ebembe ezoya ye pe akufi. Bazo benga nga ke oh mais eloko nini makambo nini nga nazo mona? Veut dire kaka Gabriel moko wana kaka nga kaka. Mafuta nga napakolaka bio pire natiaka tube te nga nasimbaka savon antiseptique te nasimba yango te ezala ba ombia na bino ombia ombia kuso na meki na ziki nakoka yango te nasukolaka na mil mil ba, ba savon moko ya liquide ya doux meme mafuta meme savon na osokola nango elingi su poso te vite nakoma lokola koko nakoma nakoma omona lokola mokili donc omona nga naotambola eh, mais nazomona on dirait naosala nini eza nini makambo nini nazo akela likolo na se alobaki abi non eloko te nde alongola makambo nyonso oyo nde lelo leketchu bozomonaki nga Gabriel naza na bino ti lelo Nazomela kisi ya tension nayebisi nafukami nayebisi nzambe nabi nzambe parce que nga aza obela te nga azosem su 10 ans nga obela nanga belaka nanga te donc nazomona bato bazobela ah yo belabela pampa boni donc naza obela nanga te mais ntango tension batension ekomi kokweyisa nga makambo ya bato kokufa bato baproche na yo kokufa esalaki nga mwa perte donc namoni ka nzoto yango moko echange te komi kotia souci te eya mabe donc nakoconseille mutu na vie te atia souci sala effort ata okufeli nani o mwana o nani sala effort oleka ngo. Ebomaka. Souci vraiment nga moko namonaki ke souci ebomaka. Soki Nzambe alola te, soki ezalaki Nzambe ya Omer te, mais naza en vie te. Gloire à Dieu. Nazwi decision, nalobi natie kisi likolo na osambela nabi nabi Seigneur, omoni kisi oyo naomela yango su te. Nalingi yango. Ya na biso pe lokola asalaka avc abelaka tension, tokomaki komela naye kisi moko. Nabi nalingi yango na sachet. Napesi mwana so asuka nabi ke otikela yango mayi. Nga naomela su kisi te. Nasi Seigneur nde naosimba kisi oyo nde naokaba yango. Tension, souci, oh nini? Kaka nde kisi oyo, kaka nde nasimbi kisi oyo. Eke na makambo nango nyonso. Leketchou nde nazwi decision wana poso ekomi ozonga yango moko. Donc nalongoli souci directement mbala moko namoni ke mokili eza mokili, mokili moto abotamaka akufaka, makambo donc na comprendre sikoyo ke moto akoki kobotama, moto akoki kokufa. Nazongi na Bible ele Nzambe alobi soki moto akufi kumisa kaka Nzambe, loba na Nzambe zwa lokumu. Donc nazongi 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 nazongi, nasalaki ata ba 3 jours nakendaka tournage te, naboyaki mpenza tournage. Donc ba séance naoke tournage na makasi nakenda ata kosekaka. Donc na mwasi navandi na ndako on dirait nakokufa. Donc nakendaka ata kosekaka na baninga, nasalaka ata boye, napakola poudre, poudre obi okosi, mais même poudre wana yango ezosimba nga. Même mafuta wana napakolaka yango lelo. Donc te ezongi, nyonso ezongi, tout tout normal. Bon, pourquoi pour ya Gabi, tomoni ba audio oseki, osiliki, ofingi, Non, nafingi te. Nga nafingi mutu te. Nga na babi bo publier nga elongi. O te ebebi, o nakomi nakomi soki ndenge nini. Ekosala nga eloko te, mutakala kutu ata bo publier esala nga eloko te boka te. Nalobaki bongo te. Nde basepelaki nango te nde Etali nga te, oyo bango bafingaki nde basepelaki nango. Etali nga te. Etali nga te. Omoni nga eh, naka na mwa respect eh. Oui. Parce que nakoki kozwa ba kombo na bango nyonso tout oyo wana ba ba bazo baotia na commentaire bazofinga. Na ye nango pe na émission na bandi kofinga bango. Na manière nini? Na moto ya monoko makasi. Comprendre eh? Mais nazalaka na respect. Natalaka le même bato wana babalukaka na bango. Lelo bakumisi yo namesana nango, nafingama trop, nazoloba yango chaque fois awa, nafingama trop, namesana nango déjà. Etali nga te, c'est mon corps. C'est mon corps. Esala nga kutu eloko te. Oui, nga naza moto ya publier ya kobanga te, ndenge Nzambe asala nga yango wana. Je m'en fous na acte na oyo basepelaka nango te. Bango moko ba misusu ba mitema mabe, nga nazala motema mabe te, nga nazala nanga bien na mabe na nga nde verite. Mabe na nga nde soki namoni ndoki na beleli. Ezalaka te. Naza hypocrite te. Bako reprocher yo te parce que oza munoko, babengaka oza impoli, ozala ba langage mabe envers ba Non, nazalaka impoli te. Très bien. Mutu malamu lokola nga aza te. Namonaki te. Naza mutu malamu, naza bien na batu. Nazalaka na problème ya mutu. Donc nga naza na problème na nga so otumboli nga na siliki, après kosilika esili nango. Beaucoup ba ba biso abenga lika Gabriel ko changer te, akoza na maîtrise te ya makambo ata yoki likambo o réagir kaka ko ganga ko loba ko changer te. Ndeni. Okozonga te ata yoki likambo ah olekisi na. Obasakana na nga. Obasakana na nga. Eh. Oza oza makasi. Nde na makasi na nde makasi na instrument. Eh na nde makasi na instrument. Eh. Eh. Na nde makasi na instrument. Oba est-ce que s'excuser te na bato déranger bango c'est ba langage. Sur nini? Langage nini? Nde olobaki osilikaki. Nasilikaki te. Nalobaki nde. Parce que nakoma kovanda novandaka téléphone. Gabriel photo na yo. Eh Gabriel ah esalaki nga mutu e dérangeaki nga na bibotika nga naza bongo te. Eza makambo elekaki eza ba souci elekaki déjà esesilaki. Ya pe film akala. Ya pe film akala nasalaki pe mutu nautaki mboka. Oh, nabebi na nabebi na nga mafuta esimba te likolo ya ba souci ba nasa naboma nzoto. Eh? Naza naza actrice na bango nasepelisaka bango. Eh? Nasalaka bango bien. Yo so mona yo so mona na ba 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 ba, ba comédien, omoni biso ba comédien na biso biso awa. Tofinganaka te, tobomanaka te, mais kende na Nigeria, bafinganaka mabe, bana ba rando eh, ya ko ya grave ya kosakana kutu te. Eh, mais banani na bango babenga bango banani na mboka na bango bapesa bango valeur. Jamais omona Nigeria afinga afinga nani na ye star na bango. Bazomona yango lokumu, baza na ba star na bango, bazopesa bango valeur. Pourquoi bango bafingaka bafingaka bato? Bango banani? Nazo oyo oyo afingaki nga te, naoloba no te. Bofingaka bato mpo bana po poto poto yango ekangami. Poto ekangami te. Yo ofinga nga na nini? Nalati ketch, nalati jean, nalati chemise. Non, na respectaka bango. Mais so na respectaki bango te, mm. kofinga oyo bafingi nga. Eh? Mm. Omoni kofinga oyo bafingi nga? Oui. So nazalaki fio na nasepela na kofingama te. Mais nga mpe na ngai natangi kaka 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 na nini nazwi bakombo na bino naye kosakana na bino na émission. Respect na bango. Yango moi nasali yango te. Prise ya suka yango natindaki audio wana. Parce que nakomaki donc navanda boye telefone. Gabriele, oh nini? Naso batindeli nga ngo ata 1000 na mokolo. Telefone meme eblokaki. Yo moi natindaki audio wana. Na audio wana nafingi nani imbecile na ye. Nafingi nani tufi na ye. Nalobi bo publier mutakala kutu na kobanga te. Mutakala ata ba publier na kobanga te. Bo publier nga na caleçon na soutien na banga te. Etala ngai kutu te. Bongo kaka elongi. Nani ayebi te ke Gabriel aza, aza jolie. Nani ayebi te Gabriel aza kitoko. Ti na kati. Nani ayebi te. Nani ayebi te Gabriel aza moto. Non. Non. Eh, nazwi mwa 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 souci moke ya ndeko na bandeko na nga na perdre. E, souci ebeti nga sikoyo nasala nini? Oza nini? Faki naboma nzoto. Oza moto. Eh. Naboma nzoto. Non, faut ba ba apprendre ko respecter biso ba ba ba, ba, ba artistes congolais. Ba apprendre ko respecter biso. Ba pesa biso non na changer na moto ya ko changer na nga. Wa kozala malamu na nga, na kozala naye malamu nga te. Nzambe okobeta nga te. Eh. Na na obunda, na ozoka yo opona nini? Omoni ke okoka noka te. Nga mutu akanda makasi na lie minu, na omoni kokango minu na perdre. Ekolongwa ekei. Donc na na eh o comprendre eh? Na mutu akanda makasi. Mais Nzambe azwi cœur apesi malamu. Ya mutu abenga bileke jour. Motema malamu. Ngai natiki ka po sinon okuta gabi nde na obeta ye. Nde nani wana? Aboyi ka. Yebisa ye ata lobi. Loba na ye ata lobi. Aya ata lobi. So batie bitumba na fille wana. Fille nini wana? Namoni batie pota Diana. Bongo nga na kobunda na ye toa te na ring. Bongo na kobunda na ye toa na ring. Ko bitumba soki babeta moninga. Eh, bongo na ye toa na ring. Biso obundaka na biso te, biso biso kolanda na biso tobundaka na biso te. Ezala mibali ezala basi tobundaka na biso te. Tobundaka na biso te, osomona ofo ofilma bitumba ata toswani ata eh, simba simba bato obundaka te. Olobi na monoko trop yo fa beta. Te akoka te. Ata amoni nga baosana eloko te. Asana eloko te. Na biso vérité le question. Ngai na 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 audio. Ata alobi na ye aloba na ye. Leke tozo comprendre te ke na bina mesana kofinga. Changer kaka. Na mesana kofinga, na mesana na nyonso tout. Donc nde naosala émission oyo, omona bango bakofinga, bakofinga. Baoyo bakoloba, bakoloba. S'excuser na bato kasi. Non, nako s'excuser na nini? Nafingi nani? Na s'excuser? Nafingi nani? Na fan yo. Donc yo yo fan ofingi nga. Nga na Yesu na teme na s'excuser. Yesu kaka te. Eh, yo finga nga nasali eloko te. Naza artiste tala. Eza na bato bati nazwi code eh. Eh? Nazwi code. Ba Sandra Chimanga. Ya Gaby na moni photo ya Gaby na lingi na nga boye te ya Gaby bongisa po somba mafuta 300 oyo kuna eh 500 oyo kuna eh nesi yo moto publie nga merci ah wa moto malamu nasali mbongo yaya ah, ah nasali mbongo mais tika kaka choko ya na nasi ba choko nini bebe na nga choko yango neti basala yango neti ndenge nini oh? Eh modèle oyo nga nakomaki wana soki ezalaki pena po na tshoko directement na recuperer comme ça nabebaki na souci nzoka souci ezikisaka eza nde acide ce n'est pas vrai. Merci. Bandeko na nga boleka makambo eleka bino te. Oui. Souci ebomaka, souci ebebisaka. Nga moko namoni yango. Est-ce que koko mona ke toki hôpital bazwi nga na mwa tache Tozongi eza su te. Nzambe abima azali, Nzambe ya nouvelle alliance azali. Andima nga na makambo mabe na ngai ozo mona oyo. Comprendre? Mm. Nga Gabriel na aider bato ebele na vie. Nasungi pe bato ebele. Motema malamu. Natangisi bato mosusu makasi oyo nga nayebi te. Ye mosusu pe aza na mboka mosusu azo benga. Tala ngai nakufela ba parents nalinga nde koyoka bongo te. Nga amemaka camera te. Comprendre? Amemaka camera te. Nzambe atalaka bolamu na nga. Soki atali mabe na nga, atali bolamu, abi te. Azipi. Soki ezalaki Nzambe te Leketshou, ye mosusu bato bao finga nga oyo, ba elingi ezala nde mayi ya misu bao lela nga. Mais nayebisi yo lelo, natiki theatre. Nasala su theatre te. Natiki theatre, nakosala su theatre te. Theatre ya suka oyo nasali yango nasali na ndaku na yo lelo. Nakosala lisusu te. Otiki? Natiki. Nakosala su te. Trésor Souve, souverain pro, Trésor Souve souverain pro. Eh, nalela yo fort, mosala na yo ekende liboso. Trésor napesi yo Eh, mbote ebele. Lemba, lemba moseja. Mwana lemba, eh, oyebi ye. Trésor. Ah, mon boss Trésor Ngiangu or noir. Congo référence napesi yo mbote. Ser na I7. Merci. Mulenda. Merci na album no kitoko Action de grâce. Bokina mpe bala Mimi Montana. Mobali ya Mimi eh Montana eh Montana mobali ya Mimi Kabongo eh topesi yo mbote semeki na biso ba, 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 ba mbanda boyoka zuwa te eh. Merci na bino tolingaka Yele. bolinga mpe tolingi kosala don mpo na baorphelin bato ya mawa bato olingaka leketchu olingaka congolesi bolingaka leke tv botinda bacontribution na bino mpo tokende kotikela bana oyo bazanga vraiment tozosala likambo wana mpo na une annee ya Congo liziba na deux ans ya leke TV po tokende kotika ba don esika yango tosenga kaka ba soutien na bino bana membre tout ya leke TV bolingaka biso ba film pe ezoya bokomona ya Gaby Mariam Bakana Mariam Bakana ma petite ba dedicace na bato baotala ba petite napesi yo mbote Kungwati Sebastien le millionnaire silencieux napesi yo mbote ebele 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 Heritier Mvuama congolaise napesi yo mbote Kala te naozala ba cote kuna eh. Nga pe naza na Angola Etoile wana. Kingombe, Miraye Sakutima, napesi yo mbote Nanette Movoto, Aime Mbayikia, bino nionso ba papa Carlos, bino nionso ebele ebele boza na kati ya Angola kuna, napesi bino mbote ba mama Moyindo, napesi bino ba mbote ebele ebele, bozala malamu, Nzambe abatela bino na ma maladi oyo. Nzambe asunga bino. Ya Gaby, Gabriel, ya ningisaka, ningisaka. Oboki boki boki nga pe Lisette na États-Unis. Lisette na États-Unis. Hmm, Lisette na États-Unis, babi otindaka kaka ba 100. Hmm. Bongo yo yoka isango elongi ebebi otindi te. Napesi mbote na na remercier ba mama na nga nyonso tu oyo basalaka makambo ya ba, ba mafuta po na po. En tout cas hmm. batikaki ngai te, babengaki ngai, naza kuna ba rendez-vous na bango. Babengaki nga, Gabriel elongi ekomi boye. Nga pe navandi kaka. Mireille Mwanza, Mireille Mwanza, ma copine Mireille Mwanza. Sefu Mimi Iwanga, Sefu Mimi Iwanga. Boni bino, boza bien? Vraiment ba dedicace na bino yango wana. Mbote na bino, vraiment na ba fan na nga nyonso. Napesi bino mbote, bo tenir nga rigueur te. Botala eh, ndenge eh, Bosambwisi, kofinga, koloba n'importe quoi, makambo ebele ebele. Namoni penza ke bolingaka biso te, bolingaka biso te, bozelaka nde mabe eyela biso po bino bosepela. Na photo wana nde botambwisi yango. Bomoni ke Nzambe a confondre bino? Nzambe a confondre ba oyo balukaki Gabriel abeba. Bakanisaki nakosila ye, bakanisaki nakosila ye. Botala bilenge ya Gabi ezongi ye. Oyo, oyo mutu te. Oyo mwana Nzambe, oyo Nzambe, Nzambe mutu akela nga penza. Naosila lelo te. Moyen naloba te ke esi esila. Navandi kaka. Mais nakoya Peut-etre ekobakisela nga lisusu un plus nakoya wana nakozala wana vraiment. Merci na batu tout botalaka ya leketchou na beti babi Lisette naza na posa mbongo ya gaby eya po ya gaby nde nalobi boye akotika ngai te lobi ako rappeler ngai lisusu Lisette Lisette depuis Etats Unis tinda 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 mbongo ya pona abongisa teinture nabosani te Oscar Maritu. Oscar Maritu. Le grand joueur. Le grand joueur. Le millionnaire en culotte. En culotte. Oscar Marie. Oscar Marie. Tout bokotala biso merci na ya Gabi babi eh, mama El Gaziko na États-Unis na pesi yo mbote lokola Lisette bakofuni biso Lisette Lisette na États-Unis. Lisette na États-Unis. Lisette pardon hein. Ye atindaka 200 eh, ba 100 ba 300 200 na États-Unis. Ye alokola bizi mondele ah. ba 500. Nde tofuti mai te fafutela mai. Fafutela nga mai nafuti na mai te na courant. Ah. Lisette na États-Unis faut tinda mbongo osala bien. Merci na ba abonnés tout batalaka biso na kati ya Congo Liziba TV. Mimi Kabongo mwasa Montana na Nakufi e Montana. Chichi Bola, Yvette Lisiki, Niki Minaj, Jerry Zinga la merveille na pesi yo mbote bato tout bolingaka Kevin Yvette Lisiki aza ndeko ya dada Lisiki. Eh. Ah bon? Oui. Ah, wana ya nanga quartier ya quartier oui. Dada Lisiki. Niki Minaj à Paris na pesi ye mbote. Nabosani lisusu bato tout bolinga Kevin Evanda Leketchou bolinga nga ya Guy Ewa na Grenoble ya Guy Ewa na Grenoble ya moko kitoko ya moko doux beauté tout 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 oh Guy Ewa oza elengi elengi partout eh nabosani te Audrey Minator motema Sarah bazalaka wana babi lelo njolewo Jonathan Dario toujours en action Congo liziba merci na ba abonnes tout Tshibola mwasi ya mondele Tshitshi Tshibola mwasi ya zola songe toujours Vraiment. Bisous bye.